Kumbame bundu ya Kongo. Kumbame bundu ya Kongo. Kumbame bundu ya Kongo. Kumbame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Ina ya tena mane mumbanje. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Vita kukongo ya mweniko. Tela mane mumbanje. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje ya mweniko. Tela mane mumbanje. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe ya mweniko. Tela mane mumbanje. Uzonga tembe kukongo. Uzonga tembe kukongo. Kumbame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi mama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu ya Congo oyo ezali solo penda mouvement lingomba oyo changer solo penda en tout cas l'axe ya mokili. En tout cas ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bambote bayenge pe balosako na bino banso ba mama batata bandeko. En tout cas ezali wa bino lelo molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. En tout cas bama batata bandeko boloi toye lelo poto koka koloba pamba te lelo ezali mokolo malomingo mokolo mayenga ezali mokolo oyo bakolo balaki kokosa biso balobi balobi lelo ezali mokolo mayenga ezali mokolo oyo Nzambe apemaki na nsima kosala mikolo masambo mobimba alors alembi ake kovanda na kiti ya goigoi apemi. Quelle représentation, quelle vraiment insulte au nom de notre créateur. Donc, baza ko présenter créateur nabiso, le Seigneur à Congo. Nzambe ampungu tulendo, ba présenter comme un être humain fatigué, fainéant, ake kovanda na kiti ya goigoi. Parce que asali 6 jours à Lembi, asali mokili pendant 6 jours à Lembi, ake kovanda na kiti ya goigoi. Et les gens continuent comme ça à enseigner ces enseignements bidons, ramassés en toutes pièces dans de poubelles. Et ces gens qui enseignent les enseignements comme ça, ce sont les gens qu'on appelle les pasteurs, les archibishops, les pères spirituels, et sans vergogne, les monseigneurs, les prêtres. Sans vergogne. Alors c'est pour cette raison biso toyaka na mokolo moyenga po toya kosambila te toyaka mokolo moyenga pona kobala ye lokuta wana lelo
ezali mokolo mwa yenga yango tolobi mokolo mwa zomi na mitano ya sanza ya mwambi mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na minei na miniti tuku minei yengi koloba ngonga mibale na miniti tuku minei ya nsima ya nzanga. Bama tata bande kolanda ya Congo bololo lelo na ye tout simplement na Congo Dieu tout moko. Le grand maître Némandassé Milongi à Congo, l'envoyé spécial du Seigneur à Congo, Yaba Kuluna Biso, a commis Congo Dieu. Parce que le Seigneur a quoi mettre un peu en ordre. Ati anano bande konanzela. Pour moi mbilinga ezali mingi, mbilinga ezali mingi. Na kati na lingomba, le Seigneur a quoi kotia ma ordre. Les gens profitent na silence wana zana ango sikoyo. Ndenge aza koloba te. Les gens profitent na ndenge ba policier ya Kasongo baza na liboso ya résidence na ye. Les gens profitent parce que le grand maître de Némandassé, donc il est déjà fatigué. Il profite pour na côté à désordre na kat na lingomba pour na côté à désordre na ba institution à lingomba ba matata bana. Alors komi Congo Dieu to pour na côté un peu moins ordre. Na Congo Dieu toujours ya moko na moko. Ce qui m'a désordre zali a commis pour atia ordre parce que le seul moyen la seule manière yaye ya s'adresser sur en tout cas na bayi lingomba. Alors donc esengeli biso toko ko récupérer Congo Dieu pour être toko ko transmettre yango na bino na nzela ya Congo bololo. Yango toko tangela bino ba bayoka ka lokota ki français te toko limbola yango na lingala ba mata tabande kolanda ya Congo bololo. Soki toyebeki pe Kikongo to limbola yango na lokota ya ba bena Congo na lobi ba ne Congo te ne Congo n'existe pas ba oyo balobaka ne Congo ezali bato baza na problème na mutu oyi mutu so aza na bokono ya beru comment on dit ça beru c'est pas moi pour accompagner makambo te tango mutu oyo ya bi histoire ya Afrique oyo alobi a se proclamé haut et fort que non histoire ya Afrique centrale za na kata poche na ye ayebi sibino alakisi bino nzela alobi que non les né Congo n'existe pas, le peuple né Congo n'existe pas. Il existe que le peuple Bena Congo, les Bena Congo. Et ce que moni bato tata mobimba mokoro o moto soki mololenge kani aza koloba makambo ya ba né Congo. Soki ka bandika koloba né Congo c'est un foutard, aza na problème na mutu. Hein? Un problème na mutu. Donc voilà. Ce que tu veux dire, lokota wana tonga ipeto limbola yango na lokota ya Kikongo ba mawa tata bande kolanda Congo bolo. Donc voilà, et loko to memeli bino en tout cas na après-midi yango wana ba mawa tata bande. Kasi liboso to kende kuna bomo mesano lokolo ezape mokolo mwa yenga. To profita ka mwa muke ba mawa tata bande ko pona ete na mwa longue introduction na biso. To tia bande kona nzela. To beta sete likolo na libaya. Ba mozusu alobi ata okobeta sete na likolo na libaya ya kotika ka libaya okotika la libaya te po soko ndimo tika libaya ezali kunda monene na mission oyo na mwana kati ya mokili oyo kasi biso tokolemba te kobe kobeta sete pona ete baimbo bakoka solo pena tuka kolamuka. Voilà bama tata bande kolanda Congo bololo. Bande ko balobi le grand maître aza koloba lisusu te. Le grand maître aza koloba lisusu te. Mais bolinga loba nini alobi ebele. Akomi babuku ebele. Moni dernier buku oyo touti ko pesa bino to yamba kilobi mbuta waza Congo awa pona ko expliquer bino boko akosomba yango boyo batika kotanga yango te po akotanga oyo etali solo pendant les saboteurs de la vérité universelle pona ko lakisa bino mokanda bosimbi biblia botala ba contradiction ndenge za na kati ya mokanda wana parce que
maloba ya tata nzambe se contredisaka te. Mais soki botali na kati ya buku wana babengi Biblia, contradiction etonda meke. Alors soki po comprendre contradiction wana, esengi bosomba mokanda babengi les saboteurs de la vérité universelle. Tango botangi yango, boza ko comparer na lokuta na ba contradiction eza na kati, boka ko comprendre non o eza liloba nzambe te, o eza liloba ya mondele a inventé yango en toute pièce, tout simplement pour ya ko konza mokili ba mama tata bandu ya Congo bolo. Donc voilà, bama tata bandeko esengeli moko na biso asomba buku wana. Buku zwe yango na maboko ya mbuta na biso waza Congo kuna na Swede. Tosalaki na émission lobi, bolandaki na kanisi bandeko ba solliciter numéro de téléphone apesaki donc boko ka solo pena en tout cas ko contacter ye bama tata bandeko lande ya Congo obolo. Ezali très important parce que makamusu tosalaka tolobaka sans que toko akoyeba esengeli tozwa connaissance epai ya mutu azali na boyebi ekopermettre biso efungola biso miso, alors tokoya kocomprendre tozalaki vraiment ya kobunga, alors sikoyo bomoni clair bama tata bandeko balandi ya Congo bololo esengeli komona clair kofungola miso po toza na mokili oyo bato mosusu po bakonza bino esengeli bakosa bino bakanga bino miso na lokuta bama tata bandeko balandi ya Congo fungola miso zibola miso ndenge bandeko na biso solo pena tuka balobaka bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc voilà bama tata bandeko yango tolobenge te liboso ke tokende na Congo dieto tokokende nano na introduction na biso. Introduction na biso permettre biso to réchauffer mamuke bongo to kokota solo pena na mama likambo ya Congo dieto écrit par les grands maîtres Nemanda Semi bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Bandeko babino les grands maîtres aza koloba lisusu te, mais akoloba ndenge ni pandaka sa lobby akomi asali ba conférence de presse ebele mais boyoki te alobi apameli bai politique azwi mindoki te po ete akoka kobundisa bai politique abundisa armée ya mboka te, mais a utilisé monoko na ye, a utilisé kaka arme ya vérité. Kasongo mwana etinda Hippolyte Kanambe na ya monsieur Chilombo. Alors Chilombo na Kanambe basangani bayebisi na Kasongo zwa ba elema terroriste na biso kenda ko terroriser motoyo na Palais Royal na ye. Le 24 avril 2020, qui oubliera cette date? Bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Unième attaque. Na sima ya attaque ya Kanyama. Alors donc, Kasongo ye palobi, ngai pena ya kosala ya ngai. Donc, ça fasse. Plus de 5000 chars de combat. 5000 éléments terroristes. Basali assaut na Palais Royal. Na kokende osala assaut na moto moko kaka. Sans armes, sans hélicoptère, sans avion. Objectif, l'éliminer. Pourquoi pas éliminer? Parce qu'il dit la vérité. Alors, cela veut dire que vous me tirez conclusion que non, ces gens-là qui sont au Congo, qui prétendent de diriger les Congolais, ce sont les ennemis de la vérité. Comment quelqu'un qui n'a pas des armes, il a utilisé que sa bouche, et sa bouche qu'il a utilisée, c'est pour revendiquer ses droits. Mais bozui ba armes, botidi ba éléments terroristes, les étrangers déguisés dans l'uniforme, il y a la police nationale congolaise, pour pas qu'il terroriser donc un papa de 70 ans. Parce qu'il a tout simplement vomi la vérité. Il a tout simplement réclamé ses droits. Ok, vous terrorisez na katanda. Jusqu'à ce que vous ayez, vous papoli mbeli na mutu, vous sopi makila en tout moi. Oh, quel crime! Bama tata bande. Mais vous n'êtes pas maudit. Tant que vous sopi makila en tout moi, aux yeux, il y a
bisimbi nyonso ya mokili, bisimbi ya moto, bisimbi ya mai, bisimbi ya mabele, bisimbi ya banzete, bisimbi ya mopepe, bamoni yango, bosupi makila. Vous ne voyez pas que vous êtes tous maudits? Et tout ce que vous allez faire dans ces pays ne marchera pas. Aussi longtemps que, je vous l'ai dit, bokokenda ko s'agenouiller devant mutindami ya tata nzamba pour mutulendo. Tant tozolo banabino awa, bozo mana, ça c'est dit blablabla. Mais vous ne voyez pas que ça marche pas. Mboke zo kudinda kwa kodinda. Parce que vous ne voyez pas que le peuple souffre. Vous ne vous posez pas la question pourquoi notre peuple souffre. Qu'est-ce que nous avons fait pour que notre peuple mérite cette situation? Bokomi tunate. Botuna Kasongo, pourquoi vous avez fait ça? Alors donc, bozolinga les grands maîtres mandase maloba. Tango koloba, ba élément terroriste, ba yeli sous ko attaquer ye. Alors, bino ba imboka, bokangi maboko. Tango monsieur Kasongo, moi ne tinda Hippolyte Kanambe na monsieur Chulombo. Ba kende ko attaquer les grands maîtres mandase mi. Les ignorants dangereux ont applaudi. Le peuple ignorant dangereux, ils ont applaudi. Ba applaudir. Babi mototo lukaki tozuye. Oh, bolukaki ye, bozuye, asali bino nini. Po alinga bimisa bina longola bino na pasa comme ça bino bisika ya bwanya ya bomoto. Bolobi ke non, moto bolukaka yoy. Mais boke koluka kunda bato arrêté. Boke koluka Kagame te. Boke koluka Museveni te. Waza ko détruire bamboka na bino. Boluki Hippolyte Kanambe te oya tie bino na ba fausse commune. Quel peuple ignorant, quel est ce peuple ignorant? Au lieu de bana kanyama na Kasongo, kenda ko kangela biso Hippolyte Kanambe parce que atia bandeko na biso na ba fausse commune. Non, mes chers frères, nous sommes un peuple fouti. Alors donc, essayez de réveiller ce peuple-là, et vous voyez, même les médias, il y a Congo, entre autres, le Koutana politique, vous voyez, la politique est dirigée par M. Mutombo, alias Nakomba Bapaya Yamboka Baninga, Israël, qui va faire la couverture médiatique. Et à la sortie des grandes prisons, à sa couverture médiatique. Quel genre de... Il y a peuple tous en la Katiamboka. Alors, c'est quoi le Bolingalo? Alobalisuni akolobate le grand maître de mandase mi kolobate tikato souffrir nano parce que balobina biso la souffrance était akabato to souffrir nano comme ça à partir à souffrance na biso de côté à biso akolobate akofanda kimia ali afumbwa na ye na ndako molonga ina azo kolambela ye alia abongisa nano nzoto na ye abundi pe mingi apema alors bino boko banano na nzero bino boponi alors nzero bino boponi toyebi ete ezali na issue te eza na sortie te eza na ekuke ya kobima te ti ntango bokenda kotutana na mire bongo ntango bokozonga obi te le grand maître tomoni ete nzela oyo tozokenda tozokubima te yango wana na bakoko na biso balobi soki mwana alingi kosimba moto tika ya simba ntango akozika nde akoyeba ete oyo ezali moto bama tata bandeko balandi ya Congo bolo akoloba te akokontinue koserve son silence pognon surtout ope alobi oyo aprophétise eza obe kokokisama moko na moko bolingaki instructeur de la violence. Il est là. L'instructeur de la violence est là et fait son travail. Yangoana, instructeur de la violence, Yoana. Aza sur place, on œuvre. Voilà, bama tata bande wala de Congo bololo. Ce que vous avez les gars maintenant, vous avez là trop à kolobate. Voilà. Il saute les loto pesa non Congo dit toi. On les arguments introduction là, vous pesa bino bama tata bande wala de Congo bololo. Waza mato ya koyoka ayoka toke nano na Congo dieto 45 49
Congo dio to koto mine na kamita na tuku mine na libwa. Tuku mine na libwa. Awa le grand maître alingati ya ordre na kati na lingomba. Ordre na lingomba ya mundu ya Congo. Pour moi désordre moi mingi ba mata tabandi kolanda Congo bolo. Na Congo dieto 45-49, le grand maître alobi, le travail de mikenge de bundu dia Congo. Musala ya mikenge, ya ba surveiller, ya ba bateli. Na kati ya bundu dia Congo ezani. Esenge banduko na biso bayebaka musala ya ba mikenge. Yo zali mikenge. Yo zali surveillant na lingomba bundu dia Congo. Est-ce que yebi rôle na yo na kati ya bundu dia Congo, rôle no ezali nini? Soko yebite tia matoi na yo na pokwa na lelo, na après-midi ya lelo, na kati na Congo bololo, oyeba rôle na yo. Nga muto na komite, les grands maîtres de mon enseigne. Qui enseigne? Moi, je fais que relier les messages des grands maîtres de mon enseigne. S'il vous plaît. Bundu dia Congo était un mouvement qui avait été mis en place pour réhabiliter la culture négro-africaine. Omoni bundu dia Congo basalaki yango pona nini? Basalaki yango pona ete ekoka kotombola solo pena tuka bokoko ya bai kachopa. Po etombola solo pena lolenge na biso ya kotalela mokili. Biso bai kachopa toza na lolenge na biso ya kotalela mokili. Pe to bungisa yango likolo ya ba marchand d'esclaves o ba ye ko bungisa biso to komi lokola ba meme ba matata bandoko to kotolani mateya ya ba meme to komi ba meme to longwe ba nkosi ba matata bandoko landa Congo bolo. Alors donc bundu dia Congo e ko zongisa biso na nzela ya biso pona ete to koma ba nkosi to longwa ba meme e tombola bokoko na biso. Mais en ce début, bundu dia Congo était combattu par des gens de toutes sortes qui ne savaient pas sa véritable mission. Omoni mama tata bandeko, bundu dia Congo tango esalemaki bato tu batelemi mpona kokombate bundu dia Congo. Bamangombo ya bapaya oyo bakolo bamemela biso, les catholiques, les protestants, les binzambi etelemi mpona kokombate bundu dia Congo. Vous savez pourquoi ils bandaient kokombate? Ils avaient peur de la vérité. Parce que bundu dia Congo est un monopole de la vérité. Tena napesa bino na mwa exemple muke. Bandeko ba metanga na no sisa na kotanga zana zala kimia bandeko. Esengeli tozo kotanga pe tozo pesa mwa ba explication. Toza libanda explication te. Zoa par exemple. Akolomba yeba bino. Omoni biso nyonso tu tozali koko moko. Koko na biso azali Adamu na Eva. Moi lokuta monene. Mais bundu dia Congo habite te toza koko moko de bato na bato bazana ba koko na bango. Abi biso ba indo. Biso ba koko na biso ezali Adamu na Eva te. Biso ba koko na biso ayambo bauti na planète Kakongo. Ezali nenza la pandu na mama Kengi Lufuma. Bangonde bakoko na biso. Biso tozali ba descendant ya extraterrestre. Biso tozali ba descendant ya ba Adamu na Eva te bato moko imaginaire te. Nous avons nos ancêtres et nos ancêtres ont les noms. Nenzala Pandu et Mama Kengi Lufuma. Bangonde bakoko na biso yaya. Baboti bana zomi na mibale. Siko yo vana na kati ya yungomba catholique. Ya protestant. Ya oboebi ya christianisme ya binza. Yo vandela wana. O vandela wana balakisa koke koko na biso ya meza Adamu na Eva.
c'est la foutaise. Mais tango bundu dia Congo aza kobimisa vérité na poasa ekomi kosuwa ba maître ya binzambi na ba catholique etc. Ekomi kosuwa bango, alors donc bakomi na bango kobundisa bundu dia Congo. Ça ce n'est qu'un exemple. Bama tata bande kwa dia Congo bolo. Alors donc tala bato wana baye kobundisa bundu dia Congo, bayebi mission ya bundu dia Congo na kati ya mokili te bama tata bande. Et pourtant bundu dia Congo ezande ko tombola bango, kopesa bango solo pena, en tout cas lolendo oyo babotola bango solo pena na bapaya oyo bayaki koluka kita na mabeye na biso bamama tata bande walanda ya Congo. Bokozanga koyeba ezali kwa mobimba ndenge ba musicien pe bayembaka bamama tata bande walanda ya Congo bolo. Il y a des anarchistes qui venaient provoquer bundu dia Congo en pleine assemblée afin de trouver un prétexte pour aller accuser bundu dia Congo au gouvernement. Na kati wana komona pe ba anarchiste, c'est-à-dire que bato na maboma bama tata bandeko babebisi batomboki babandaki koya solo pena, en tout cas ko provoquer donc bundu dia Congo tango baza na kati na lingomba, tango baza na kati na assemblée, hein, bama tata bandeko landa Congo bololo. Alors bayaki babandaki koya wana kotia mwa mubulu, hein, tout simplement pour ko provoquer, hein, bundu dia Congo ba tata bandeko bala dia Congo bololo, pour que tango bundu dia Congo ko réagir en fait que bango bazwa prétexte ya kokenda kufunda bundu dia Congo na gouvernement d'occupation ya usurpation ba tata bandeko bala dia Congo bololo. Alors c'est pourquoi nous avons mis sur place le groupe de Mikengi chargé de sécuriser bundu dia Congo en cas d'assemblée. Yango no monaki naissance ya Mikengi. Oui, non. Avec ce dérangement, avec ces provocations, alors Sengeli to mettre en place bundu dia Congo avant de réfléchir. Avec Sengeli to mettre en place donc une organisation sécuritaire qui permet de sécuriser donc l'assemblée na biso tango bayi mboka bazana kati ensemble bazali ko sambela bazali ko invoquer, alors baza donc na unité de protection bama tata bando balanda Congo yango nande na tango wana donc unité à protection to bengi Mikengi ou ezali donc ba surveillant baye ko botama pona ko sécuriser mama tata bandeko ensemble ya bundu dia Congo. En langue kikongo, le mot Mikengi veut dire un surveillant. Ce surveillant spécifique de bundu dia Congo porte un uniforme qui n'est permis selon la loi que d'être porté lors des assemblées de bundu dia Congo. À la fin des assemblées, chaque Mikengi porte sa tenue ordinaire pour rentrer à la maison. Alors donc, ba Mikengi baza ba soldats. Ce ne sont pas les militaires qui ont des armes, hein, bazali ba surveillant. Bazali ba surveillant. Alors, il y a un Mikengi, Mikengi veut dire surveillant. Alors, bango bazali na ba elateli na bango spécifique, hein, ya bundu dia Congo. Baza na uniforme na bango. Oyo uniforme wana ezali permis que na mobeko ya bundu dia Congo ezali permis que kolata yango kaka na tango ya ba assemblée. Tango bandeko baza solo pena en tout cas na ba milulu nde bakoki kolata yango. Tango baza na kati ya assemblée nde bakoki kolata yango. Na tango ya suka ya assemblée na milulu, alors donc chaque Mikengi tango azali kozonga epai na ye esengela longola teni wana alata siko ba teni na ye ordinaire, alata bilamba na ye oyo azalaka nango tango iso te wana siko na tango wana
azongi na ndako. Car il est strictement interdit de porter la tenue en dehors des assemblées de Bundu dia Congo. Un Mukengi qui le fait désobéir à l'ordre et de la hiérarchie. Et il est comparable à un militaire rebelle que la police militaire donc doit sanctionner pour les ramener à l'ordre. Donc, ezali strictement interdit et pekisami soro pena en tout cas mama tata bandeko na mikengi kolata soro pena en tout cas uniforme na ye na libanda ya Bundu dia Congo. Un mikengi oyo ako désobéir oyo ako tosa te na mobeko oyo bakonzi bapesi, alors donc azali comparable na militaire na soda oyo azali ya motomboki oyo epai wapi en tout cas la police militaire esengeli akoka kosala nini, akoka kopesa ye solo pena mbano na ye po ete akoka kozongisa ye na nzela. Un Mukengi qui est donc commandé par le militaire pour aller arrêter tel civil transgresser la loi de Bundu dia Congo. Car un Mukengi normal a son vrai travail seulement dans la protection des assemblées de Bundu dia Congo et non pour aller assurer la sécurité des musiciens ou aller arrêter le civil commandité par le militaire. Alors na yango un Mukengi oyo azali commandé na basoda pona ete akoka kokanga civil songolo pakala ou bien akenda ko déranger mwana mboka songolo pakala, en tout cas abuki mobeko ya Bundu dia Congo. Pamba te Mukengi normal aza na mosala na ye, mosala na ye ezali seulement pona kobatela solo pena ensemble ya Bundu dia Congo et non pona kokenda ko assurer sécurité ya musicien, ba musicien so baza ko beta ya ke ko sécuriser ba musicien wana, ou bien akenda solo pena pa soda songolo pakala batinda ye na soda songolo pakala po ete akenda ko kanga mutu songolo pakala. En tout cas wana ezali mosala ya Mukengi te. Yo Mukengi ozali koyoka biso na ntango oyo o wana ezali mosala na yo te. Soko osali biloko wana obimi libanda ya mosala na yo, donc obuki mobeko ya Bundu dia Congo. Landa yango na bokebi nyonso pe na kosenga na bandeko bako kopartager video oyo na baimboka nyonso tu bazali ba Mukengi bazali na kati ya Bundu dia Congo. La sagesse Congo enseigne que mvoalangani ka manisanga mvoalangani ko. Cela signifie qu'on n'aimait jamais faire au désordre en agissant par les désordres. Un Mukengi qui porte la tenue en dehors des assemblées de Bundu dia Congo et qui va arrêter des civils ou qui va assurer donc la sécurité des musiciens fait du désordre. Et désormais, nous ne voulons plus entendre cela. Sinon, nous risquerons de rappeler à tout le monde que l'infraction est individuelle. Ainsi, il revient au gouvernement de sanctionner les Mukengi anarchistes qui ne respectent pas la mission véritable. Ingeta Ibobo Ibobo, le grand maître Nemanda Semi, le grand maître de la sagesse Congo. Voilà, Kinshasa, le 10 août 2021. Donc, le grand maître alobi na kati ya sagesse Congo, alolengi ya kotalela mokili ya baimboka, elobi ete, elobi boye, okoki koluka kosilisa solo pena en tout cas, mobulu na mobulu te. Soko lingi, soki mobulu ezali, okoluka kosilisa yango lisusu na mobulu te. Mukengi oyo azali na uniforme, na tenue, na libanda ya assemblée ya Bundu dia Congo, oyo akei solo pena kokanga civil songolo pakala, ou bien oyo akei solo pena en tout cas kobatela, kosala sécurité ya musicien songolo pakala,
azali kosala solo pena désordre, azali moto na mbilinga mbilinga, mkengi wana moto na mbilinga mbilinga. Yango wana tolingi lisusu koyoka makambo wana ya mbilinga mbilinga te na kati na Lingomba. Pamba te soki toyoki yango lisusu tokoriske solo pena en tout cas korapele na moto nyonso tu koyebisa ete en tout cas infraction ezalaka individuelle. Soko obuki mobeko yo kaka moto kofuta yango yo moko. Bamatata wana balandi ya Kongo bolo. Yango wana tosengi solo pena en tout cas na gouvernement accentionner solo pena en tout cas mukengi oyo nyonso tu oyo azali moto na mbilinga mbilinga, oyo azali kotosa solo pena en tout cas mission véritable ya bundu ya Congo te. Alors donc akoso prendre na l'état kotia maboko wana en tout cas intervention ya bundu ya Congo kozala wana te, parce que osali yango na lolenge na yo ozali moto na mobulu, moto na mbilinga mbilinga, ala esengeli ofuta solo pena en tout cas mbilinga mbilinga na yo. Voilà bama batata bandeko ya Congo bololo, wana ezalaki message ya le grand maître Mwanda Semi apesi mpona ba mikengi. Alors tokosenga na bino bo partager Congo dieto Congo bololo oyo na baimboka nyonso tu mpona ete tosalaka lesusu likambo mpona kozanga koyeba, lokola tosili koyeba tokosala yango te mobeko oyo ekosila solo pena kobukama na moto oyo babengi mikengi te. Bamatata bandeko ya Congo bololo, matondo mingi na bino banso yango oyo toyaki mpona bino na après-midi très rapidement mpona kopesa bino yango rapidement bamatata bandeko ya Congo bololo. Voilà, wana tokutana bino lisusu na deuxième partie. Voilà, matondo mingi. Alors, technique, tira biso loyembo poto kabana bandeko. Que le Seigneur a Congo, que bakulu na biso, bakoka koko, bako protéger biso, ba protéger les grands maîtres Mwanda Semi, peut ba protéger la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Maton. Mvuka yantimanti afelika jampa di phénomène tongwa kabudia bakeluba uluzororo batanda wa kumutuleno makanda maba musama futuka yotama osaweni na ninga masina makikulu kongoja futuka Kongo uluzororo batanda wa kumutuleno makanda maba musama futuka yotama osaweni na ninga masina makikulu kongoja futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mali na tumbo Afrika ya Afrika mene tumbo Afrika ya Afrika ya mali na tumbo Afrika ya mene tumbo Efi ambaya mbita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Efi ambaya mbita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Efi ambaya mbita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Efi ambaya mbita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mali na tumbo Afrika ya mene tumbo Afrika ya Afrika ya mali na tumbo Afrika ya Zakuna tantuza sosina katulwa Uluzolola batata bakungu tuleno
siku mia zone za kwanza zinatungwa, yevuka na ukivuka chatimati, zakuzakuna tatu zazo ziakatulwa, mulusolola batata bakumutulendo, siku mia zone za kwanza zinatungwa, yevuka na ukivuka chatimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo, Afrika ya mbali sina mene tumbo, Afrika ya mbali Afrika ya mbali na tumbo, Afrika ya mbali sina mene tumbo. Siku mia zole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi, oyo makatanga kivuku bangi chwapa, kasaimu kivuka chantimati. Siku mia zole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi, oyo makatanga kivuku bangi chwapa, kasaimu kivuka chantimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo, Afrika ya mbali sina mene tumbo, Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo, Afrika ya mbali sina mene tumbo.